bazalibanda, libota bazalibanda, batembelele bazana soins intensifs, la salle d'urgence, maille paille basson de paille. Le ban encore merci, tombe la mango pour te porter. Totelemi, toyokama le bananzam. Nazo songela, ma terre lobby. Pour poser la mission des alliés était étendue. États-Unis bayoka, France bayoka, monde entier bayoka. Mon canal mission de Thomas, Actes des Apôtres, chapitre 3, verset 6. Alors Pierre lui dit, je n'ai ni argent ni or, mais ce que j'ai, je te le donne au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Lève-toi et marche. Boye petelo azuma lo bape alobi na ye, nazana wolo te, nazana palata te. Nazana mbongo te mingi nazawa. Mais oyo nga nazana yango. Nazo pesa yo yango na kombo na Yesu Kristo ya Nazareth. Telema petambola. Tobaksi susu ndamo na maloba. Kaka na mokanda wana. Il y a Misala dans Thomas, chapitre 3, verset 16. C'est par la foi à son nom que son nom a raffermi celui que vous voyez et connaissez. C'est la foi en lui qui a donné à cet homme cette entière guérison en présence de vous tous. Et ça, on dit, na Yesu Kristo. De bomoni motoyo azuma kasi ya sika. Motoyo bino nyonso bomoni pe boyebiye. Et ça, on dit, de kondima. Et pesi moto oyo lobiko guérison. La présence ya bino nyonso. Yahweh. Toyel suna tongo ya lelo pambola tongo na biso pezala molobeli ngana yebe loko mokote na zapena ignorant na yebe loko te na koki pete mais na lobi yo loba salela ngai lokola instrument na yo lokola mbeli oyo ezala maboko na moto ya zali ko kaka Thompson boye salela ngai na kombo na Kristo Yesu amen amen tikatofana. Séminaire n'a plus son ezali le pouvoir. Pouvoir. Pouvoir ezali au cause. Pouvoir. Pouvoir ezali autorité. Ce qui vous va pécier pouvoir. Ataza mwana na yo. Azui bokonzi. Akomi eloko mususu. Akomi ndenge mususu. Mama atayo muto sokola ayita mwazalaka bébé. Ce qui va dire muto wana a prêté serment. Azui pouvoir. Pouvoir, par exemple, il y a comme un président de la République, même aux Alakamoninga naye, même aux Liaka naye, même aux Alakiba Masta Bobeta Nakaboy, mais tant comme président de la République, Keba. Au moment où il y a un ami sur votre qualité, au Beti et au Bobeta Nakaboy, au Kangayo, pour azui pouvoir. Azui pouvoir. Hier soir, dans Matthieu 28, 18, tout pouvoir m'a été donné. Dans les ciels sur la terre. Quand vous soit secoué, à côté de la maille pour une combat à Olive, l'îlot ya ni bosso ya lobi na bango, bazala ki na posa baye ba makamuni de lekaki, alobi na bango ete ezaki makambu, na yaki ko bunda bitumba mususu te, na yaki ko bunda bitumba pona pouvoir, pona songe la pouvoir na ngai, na yaki na kitaki na poto la pouvoir, et pas ya satana. La minute oyo pouvoir nyoso et pese meninga na minute oyo pouvoir ndambu te tout pouvoir m'a été donné nguya nyoso ni ko loba nini nyoso tout pouvoir m'a été donné tout ni ko loba nini nyoso tout exact tout maman. Kopesa ka Satan bokonzi moko boyeto ya zangi
Pourquoi qu'on lenga non n'importe qui? Pourquoi on lenga moutou? Pourquoi ça yo nini? Psaume 27. Psaume 27. Kuna David a lobby. Yahweh azali ponangai pole nangai. Na kubange loko ni. Muto mukida kosala ngai nini? Donc il faut y avoir makambo ya pouvoir. Lelo bato ebele bazako sambela mais ba yebite pouvoir nani azana pouvoir. Ba pesi Satan na pouvoir moko boy. Na yeko yebso na tongo ya lo Satana azana pouvoir moko te liboso na yo. Azana pouvoir te likolo ya santé na yo, azana pouvoir te likolo ya libota na yo, azana pouvoir te likolo ya musala na yo, azana pouvoir te asio kola mbanga na yete likolo na yo. Yesu nde mutakoloba. Oyo Yesu akoloba na vie na yo ekosimba. Oyo Satana akoloba ekosimba te. Ata basali yo fongo, basali fongo ya kindoki na butu, basali pepe na ngo balobi ete akokufa te. Basala pouvoir moko te likolo na yo. Basala pouvoir moko te. Pouvoir nyonso eza na maboko na Nzambe. Pouvoir nyonso eza na maboko na Yesu Masiya. Yango wana bayekoli bayebaki. Miracle ya liboso oyo baba basali yango oyo. Ototangi na Jean 3. Na sima na Pentecôte molimo ekiteli bango babandi mosala. Batondisami na nguya ya molimo mosantu na kombo na Yesu Kristo. Balobi Pierre na Jean. Bazokenda ndako na Nzambe. Yesu azalaki na bayekoli zomi na mibale. Kulutu na bango Pierre. Kade na bango mwana oyo aza le plus jeune ezalaki Yohane Jean. Et puis bango mibale pe bakangangaki makasi. Bazokenda ndako na Nzambe na ngonga ya 9h ya pokwa na 15h. Tango bakei bakuti la porte ya ndako na Nzambe o babengi la belle. Moto moko bazalaki komema ye wana. Bazako mema mutu place wana. Mutu wana bamemaka komema abotama koka, abotama boîtier de naissance. Atambola te poliomyélite te mutu esalaki elembisaki mabolongo na ye. Po ezaka na bana mosusu abotami abandi kotambola nsima nde malade ezwi ye azongi koka. Mais ye abotama ndenge wana. Mais mokolo wana ezalaki mokolo na ye. Oh, tika mercredi alléluia ezala ya yo. Lelo toza jeudi tika jeudi alléluia ezala ya yo. Oh, nalobi bikamwa ya jeudi alléluia ezala ya moto moko azali awa. Mokolo wana ezalaki ya tata wana bayaka kotika ye wana na porte po ete asenga mabonza. Mabonza oyo babengi na français aumône. Aumône ezali mabonza oyo bapesaka na bato oyo baza na problème, na bato baza na pasi, na bato bakeleli bapesaka bango mabonza babengi yango na français aumône. Boye ye azalaki koya tongo babemi batie wana afongoli maboko. Lobi na lobaki nalingi koleka na esika wana te. Na beglise na biso kitunga wana ya aumône tosi tolongoli yango tozombisa yango. Amen. Po Yesu atikilaki biso elongo mosusu te. Yesu atikilaki biso bolingo. Mateya na Yesu nyonso bolingo na kati. Lelo kitunga kaka moko ezali komonana ya makasi. Kitunga na babengi yango kitunga ya Galate 6:6 ya prophète pambola mote. Na boite ngape bapambola kanga mais na boite mais kitunga wana ya babola. Il faut ezonga na lingombe po lingombe pambolama. Amen. Na mishoni na tango na kala kitunga wana banaki kozanga te. Banaki kozanga te. Na boy tato ya fongoli maboko emoni yepeke lona Yohane. Ayebaki ete nga lelo na konduka. Lelo nga na kozwa. Po bato oyo bazalaki elongo na Yesu Masiya. Bayekola bolingo. Lelo esika bapisaka ngai awa biloko ezangi tina lelo na kozwa na ngai ata mwa $50 awa na bato oyo afongoli bango misu pe afongoli maboko.
Petro na Yohane batelemi liboso na ye. Petako batelemi liboso na ye. Keba. Bato pe baza kotana. Bakosala ni. Bakopesa ye combien? Bando bate ya kabolingo. Bakopesa ye combien? Bato batelemi baza kotala. Nambo balinga kokotana ndako nzambe batelemi baza kotala. Petro na Yohane bazima balobi toza na eloko moko te. Toza na wolo te. Toza na balata te. Eloko moko te ata elikuta eza te. Ata un franc toza na mote. Ti toza ba poche eza vide. Mais na sepeli Petro atie Yohane na sima pe azwi maloba. Alobi na moto yo talanga mala yokanga naza na wolo te naza na palataliza te mais oyo naza na yango oyo naza na yango eleki or eleki diamant eleki franc eleki dollar eleki euro oyo naza na yango atali tato oyo amoyo papa balekisi yo ntango ya pamba balekisi yo ntango ya pamba bapesa yo badolar awa otikala kaka ndenge moko solution na problème na yo eza na badolar te eza na baeuro te mais solution na yo lelo ozozwa yango na kombo na Yesu Kristo ya Nazareth telema tambola. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, lève-toi et marche. Et sika moto ya azalaki ayoki lokola eloko moko makasi moko na makolo na ye. Pe ba simbi ye pete na simbi na loboko ya mobali atelemisi. Alléluia. Oh mbala moko moto wana azwaka makolo te azwi. Atambola kate atambola. Tika na tongo ya lelo e bosolo moko azali awa telema. Yo moto santé zo simba te santé na yo etelema. Oh domaine nyoso ya vie na yo oyo eza ko boite etelema. Oh na tongo na lelo oyo etambola kate na vie na yo, na vie ya bana na yo, na vie ya libota na yo, na musala na yo etambola. Otambola na kombo na Yesu Masiya. Yesu alobi lève-toi, telema peta tambola. Oh na kombo na Yesu, ba famille oyo etambola kate makambo otambola. Et si la famille balelaka kaka kolela mikolo nyonso bozalaka na eloko moko te babengaka bino famille pauvre ata bokufeli cercueil bodefa ya kodefa me mbala oyo na kombo na Yesu bozwa griffe ya sika, bozwa griffe ya sika. Nzambe atombola moto na kati ya libota wana, nzambe apambola moto na libota wana. Nalingi nayebisa moto moko kombo na Yesu kino lelo ezosala misala ya kokamba. Kombo na Yesu ebikisaka, kombo na Yesu ekambolaka, kombo na Yesu eza capable ya kolongola yo na bashene ya satana. Kaka nyonso eza kosalama na kombo na Yesu. Est-ce que bato bandimi pouvoir ya kombo na Yesu bazali awa? Lokola yo ndimilaka pouvoir ya kombo na Yesu, tika kombo na Yesu esala misala ya kokamwa na vie na yo. Solution ya tata oyo, solution na problème na ye ezalaki kaka na ye na Yesu. Eloko mosusu te. Lelo mokili baza koluka solution ya coronavirus. Baza koluka basala mangwele, baza koluka kisi. Bisika mosusu mayele pe esili. Na Brésil bato bakofi 45,000, États-Unis balingi bakoma na 150. Bato baza kokende kaka kokende. Na Congo pe esi ekoti, esi ebandi koboma. Bato baza koluka solution. Bato baza koluka solution. Na ye ko yebisa na mokili na monde entier na yebi nyonso tozosala eza malamu, bakisi nyonso toza koluka eza malamu, mais solution ya coronavirus eza na Yesu Masiya. Yesu soki Yesu asimbi munganga moko akoyeba koyebisa ye alobi tala kende omoni makasa wana ya dongo natiaki pouvoir na nga kuna, natiaki nguya na nga kuna, sala kisi kuna ekobima. Soki Yesu te eloko moko eza te. Yesu kaka bayombe balobi Yesu kaka bayombe balobi Yesu kaka mosusu te kaka Yesu. Moto ya telemi tango atelemi atamboli eloko liboso
côté malamu na ndako na nzambe. Alani Jean na Pierre. Bandeko na kombo na Yesu oza capable ya kokota esika na famille na bino ekota te. Yesu apesaka mutu makoki okota. Tata wana des années. Bible lobi azalaki na mbula koleka 40 ans. Azalaki na plus de 40 ans. Donc ti aya na ndako nzambe ba memaka ye na yebi ke ba bana ko memayi na ndako nzambe ta azalaki na 10 ans to combien asala bambula akota nano na ndako nzambe te. Pona nini akota te? Po ete na ba Yuda e bosono. Koka. Oya zali makolo. Azali eloko ya lichoni. Babengi ye malédiction. Akoko kota na ndako na nzambe te. Ndako na nzambe za bule za ko santo. Noki akomema mabila kelima mabe. Ya wana taza na posa akota. Akotika na kaka libanda. Bandeko batiki yo libanda mingi mais Yesu aza capable akotisa yo. Bandinga mingi bozalaki na bako bakota quelque part na tanga kombo te. Mais yo kota kate. Mais na kombo na Yesu aza capable ya kokota. Tika na tongo ya lelo Yesu akotisa yo esika baninga bakota. Mukolo wana na kombo na Yesu esika baninga bakotaka. Et pas yo bazalaka soki bango bazokota ya tie loboko na litama. Mukolo wana salaki nini akotaki. Namoni mwana mwasi moko awasimba Yesu wana akokotso na ndako libala. Akokotso na ndako libala. Yesu akotisaka moto na esika oyo yo okali kokota te. Tango akoti na ndako na nzambe balobi aza kosote pa aza kokumisa nzambe. Naza na posa Yesu asalelanga likambo moko oyo ekosala ekinamba na kokumisa ye. Mama oyaka kosambela pamba te. Il faut nzambe asalela yo likambo moko ya munene oyo kokumisa ye. Pe bato nyonso à travers tango yo oza kokumisa nzambe bango mpe baza kokumisa ye. À travers likambo wana nzambe akosalela yo. Na bato oyo baza baennemi na yo me bapusani makambo nini esalameli yo nzambe azwa lokumu. Vi na yo ekokozala vi ya kolela mikolo nyonso te. Il faut bato bamona Yesu na yo. Il faut bato bamona ndenge Yesu aza kosala. Balobi tato ya aza kokumisa Yesu. Aza kokumisa nzambe mpe bato nyonso bamoni ye. Bato nyonso mpe bayebi ke ye nde moto azalaka wana. Tala. Lombo balobi kaka na esika wana yo onyokwamaki. Na esika oyo basekaki yo wana. Esika oyo bakomisaki yo lichoni. Nesika wana pe nzambe akosala. Nzambe akopambola yo pe nesika wana. Kaka bato basekaki yo bango mpe bakobetela yo milolo. Kaka bato balobaki na yo mobola bango bato bakoya ete defisanga nano ata mwa. Kaka nesika wana. Donc tango Yesu asali bikamwa, tango bikamwa esalami bato nyonso bamonaki. Mais loka motu yawe na lina silisa lelo balobi moto wana tango abiki akangami na Petro na Yohana. Petro akende boye yeza wana. Yohana akota boye aza na Yohana. Kaka azotambola na bango elongo. Frère Patrice alobi batebele baza ko utiliser Yesu lokola nzete oyo babomelaka nyoka. Omoni nzete oyo babomelaka nyoka. Nyoka eza danger. Soki esui yo okufi. Cela veut dire que eza bato ebele soki aza na pasi, soki aza na danger, Yesu. Mais soki abiki abwaki Yesu. Bato ebele basi babwaki nzete oyo babomelaki nyoka. Nzete oyo babomelaki nyoka babwaki yango. Po bamoni ete nyoka si akufi. Mama, mbamba na Yesu. Soki Yesu nani na kati na biso awa kolobeke Yesu asala te na vie na ye azali awa. Nani azali témoignage awa. Soki tolobi lobi to ya awa moto na moto na kopesa témoignage. Oh. Soki tokutani na yo na tongo alobeza Yesu ha. Nena kufa bandaka. Na yeli ya moko na bela. Nazalaki étudiant. La bella. En tout cas, wana. Batu nyonso bazalaki koya kotala na hôpital nazalaki.
Donc, au taliboye, au ministre, on a quartier que calamité est mais ça koya. Mais qui nous les nous d'abord. Est-ce que bateau hier soit salé dans ma camamine de basali à hôtel? Est-ce que dans la moto moko a appliqué du temps à hier alors pour le mieux revoir ça hier. Tant que tato ya biki et l'autre les bosso soko biki kandamana. Patrice a le boulot yo biso se mbamba na Yesu. Tato yo tango a biki kakaboy. Côte à côte na Yesu. Côte à côte na ba yekoni. Petela ke ne boye ya zawa. Mbamba. Mbamba. Na sa motema zolo ba soki Yesu na binote. Ndekino lelo na zane sika wana. Soki Yesu na binote. Ndeti ko na zane loko ya bicholi. Soki Yesu na binote. Ngana kotika Yesu na binote. Na kokabona na Yesu na binote. Dans l'église, la mission de du pasteur. Maman wana aya à l'église, dans mon colo prière exacte. Au moins il y a papa, dans le bandite, vous avez des bandes d'ennemis. Habitez maman, tu as de prière exacte. Habitata, semble la rapporter na sok. Alula Yesu. Alula Yesu. Maman la zaki veuve. Abinanga papa pasteur. Makamunda na mona bitumba ya boye bitumba ya butu tango mobali nga kufi na trali veuve nga na mona bitumba ya butu nga na kotika Yesu abundela nga bitumba papa de oyebi nga te ne bakunda nga kala ne basi bakunda nga kala donc ya kana ye l'église papa. Et ça n'a pas tout pour aller à l'église, il faut pas que nous benga ko benga. Mais bon, il y a Yesu asali na ba mo makambo. Na makambo ya sala biso na Golgotha. Tata na nga kokate, mama na nga kokate. Bon na kambo na yendengeli. Mbamba na Yesu. Mbamba na Yesu. Balobi tango abiki akanga mina. Est-ce que nous sommes allés au bateau qui est à Nakati? Nakati. Bateau nous sommes allés au Yébaké. Ah! Nous sommes à Biki. Et ça, Yesu. Et ça, Yesu. Et ça, Baye au bateau Basali Makambo. Et ça, Yesu. Bateau nous sommes mis sur les combien pas à Baye Koni. Mis sur combien pas à Pételo. Mis sur combien pas à Yohan. Pételo, c'est Malobali. Pour la nuit, mis sur la bine pas à Nabisa. Vous avez dit que la biso, au Kansa que tu sali miracle, oyo, ceux qui t'ont soit qui ngouya, wa. Vous avez dit que la biso, au Kansa que tu sali miracle à cause de notre piété. Ah, voilà, français. Alors, dit à cause de notre piété. Au Kansa que tu sali di kamwa, oyo, pour tous aba yenge beneto, ndengeni te. Et ça biso te. Tout ça, les macamos, ils ont sauté. Ils sont nés, mon toit. Il y a personne à mener. Ils sauté. Ils sont pas tout ça. Mais ils sont mon cassali. Ils sont mon cassali. Les gens qui sont dans Congo et baby. Bassan n'a jamais dit sur moi. Ngande mutuna nasali. Ngande ngamuye kamutuna nasali. Ngamuye kamutuna nasali. Ngaiboye mutuna nasali. Bande ko so ngala zo salao. Bongo so boyo ki kenga za soutenir na osali la bino. Biso to lo baka mutu abiki ezangate za Yesu. Ah no komo ezonge pa na Yesu basia. Pasteur, quand nous communons l'endo boyo yo to sali. Peut-être le pas les bozo, miso na bine pa inanga. Bono la miso na bine pa inanga. Bono le pa ya Yohani bisote. Oh na sepeli ko tanga de sikawana. Na sepeli na tanga yango. Acte 3, 12. Pierre voyant cela dit au Père, homme israélite, pourquoi vous étonnez-vous de cela? Pourquoi avez-vous les regards fixés sur nous? Comme si c'était par notre propre puissance ou par notre piété que nous eussions fait marcher cet homme. Peut-être que nous avons été pour les boy. Nous avons été pour les bino. Nous avons kamoni. Pour les bino, tiens, nous pas na biso. Bon, quand c'était dans la ngouya na biso.
Est-ce que nous sommes tous en train de côté, mais ça monte? Est-ce que vous connaissez que les années pour Bissoto, tous en bas, tu vas y aller, mais ton dengue. Les gens disent, sont à saler les bissots. C'est quand ils sont salés là, yo. C'est quand ils sont salés là, yo. Les gens ont couillé là, Yesu. Yesu est mon salé. Na boya la vie na ngai mutu alobete ngai aza mundimi ya pasteur muyeka koma mukolo muyeka kozala cercle yo luka ngai sokola sikoyo aseka mukuna leader numéro 1 azala makala et bon soki bakateli ye 10 ans yo mutu osambelaka kuna okolongwa kuna po okendelaka mukuna me nayebi ete aza mosali na nzambe akomima me bato oyo batalelaka ye ozala nini petelo azwi maloba abi yesu wana boyeli makambo ndenge bosalaki ye bofingi botyobi bosakaneli ye pilati kutu alingaki atika ye po amonaki eloko asali te me bino boponaki barabasi bino bayuda bino bandeko na ngai bayuda yoka réponse na ye na 16 alors c'est par la foi à son nom que son nom a affermi celui que vous voyez et connaissez. C'est la foi en lui qui a donné à cet homme cette entière guérison en présence de vous tous. Les amis, la foi qu'on dit dans la combo na ye. Il y a des gens qui sont bikama. Est-ce que tu vas dire que Yesu bazali awa? Tu vas dire que Yesu bazali awa? Maman, au moins moi na wana mimi na tongo na lelo. Moi na wana ti azana kondi me pa na yo. So ko dit moi na bi mama, cela veut dire que kolia na ngai eza ye. Makambo nyonso na ngai eza ye. Donc moi na oyo akoko senga yo mikate yo za na mbongo te na yebi ke mama za na yango. Ya wana muri soka sengi yo mikate opesi no kite abandi kolela. Po azana confiance epai na yo. Ayebi ke mama nanga akosalela ngai nyonso. Papa nanga akosalela ngai nyonso. Mais ba Kristo ya lelo. Bazana kondime pa na Yesu te. Petero alobi na bango ete makambo oyo nyonso esalami na kondima na kombo na Yesu. Yesu nde mutu apesi mwana mobali oyo mabolongo. Yesu nde mutu alafermir ye. Apesi ye makasi ya sika. Yesu nde mutu atelemisi ye. Yesu nde mutu atambwisi ye. Eza na bato bandimaka te ke Yesu akopesa lupango ntango nga na koti bongo nazalaki locataire lelo nazala lupango. Alléluia. E mama kitini mpe nakutaki ye locataire abengi na lui papa tosomi lupango nayoka meni ya bien yoka meni na bino wana nalingi nasilisa na ngai awa oyo yo ndimaka te ekoyela yo te. Oyo ndimaka te ke Yesu akosalela yo soko ondimaka te ondimaka te. Bato baye l'église mais papa bazondima te mwana mwasi ozali awa ndimaka ke Yesu aza kapable ya kopesaka mobali ya bia. Mama ondimaka ke Yesu aza kapable ya kotombola libota na ngai. Tango naza na mbetu ya hôpital naza kobela nayebi ete Yesu akosala. Est-ce que bato ndenge na bazali awa? Yesu kaka aeshuaka te bina file namoni artiste moko bazodenge bina file na biyo bina file te bina file azali komona Yesu masi soki atire mbala moko ekotaka na file na tongo alelo bina file yo moto ozokende mosala bina file elongo na Yesu mwana mobali ozali awa nano obali te ozala yo chômeur mais fo ndimaka ke Yesu akopesa nga mosala. Yesu akopesa nga mbongo na kobala. Yesu akopesa nga mbongo na kosala libota na ngai.
Petelo alobi eza biso te, eza te Yesu. Cela veut dire bon balola biso otala Yesu masiya. Na ye koyebisa moto moko na problème oza na mona tongo lelo balola biso tala Yesu. Kotala muyeka te, muyeka pas de problème na mona. So na bali ko expliquer ba problème à famille na nga yo koloba ke ti osimbaki micro wana. Mais nyonso na totalela Nayoki bayeba bi natala kaka yo Yesu na ye sangate ya natala kaka yo Yesu na ye yo kowa ki sangate. Est-ce que batala ka Yesu bazalia? Amen. Yesu solution ya corona talela Yesu. Congo botalela Yesu. Monde botalela Yesu. Botalela Yesu Congo botalela Yesu. Botika biloko ezangi tina. Botika gauche droite. Toza kolata biloko eza bien, toza kosokola maboko eza bien. Nyonso toza kosala eza bien. Mais na minute oyo Yesu aza na kisi ya corona. Oya mbibia mona yoki milolo ya bien. Mama na tongo ya lelo tango soko bima talela Yesu. Ah Yesu. Asa balamu. Nalobi asa malamu. Bible lobi bo batali bakaye. Bayo samaka solide. Mwana mwasi ozali awa longola miso na gauche na droite. Talela Yesu masiya. Yesu. Yesu. Petelo lobi nazali eloko te, nazali na mbongo te, mais nazali mobozwi. Mama mon Christ azolo bonga na mobola yoza mobola yoza na Yesu mama ngwando bazali awa yoza na Yesu ondeki ba ministre ya mokili oyo nazala na yango oyo nazala yango na pesa yo Yesu na kati na Yesu bomengo ezali okoyekola yango mikolo oyo ntango tokoyanga na kati na Yesu nyonso ezali Yesu ndimela Yesu tila komona Yesu motel. Ah Yesu. Namona. Mama wana batrompe bakangi. Mabota. Mombali na yazalaki informaticien na présidence et pas ya Mobutu. Alobi na longwe musala. Mobutu alobi na yo. Obeli liboma. Totini yo tina poto kokene koyekola informatique. Ozongia abina na boy na kosala sokolante banda lelo na koteya Yesu masiya na koteya nguya na Yesu pona moni nguya na Yesu na famille na ngani mama ya bota baton bakangi mama avec ko bota te kaka zemi ya kosa zwi bakena ngalie ma docteur ali papa pona entre moi si Tony, mais na minute oyo eloko kosala eza te foto kanga ba trompe bakangi ba trompe cela veut dire ndenge bakangi ba trompe bayebisi yo ke na makambo etali kobota bosana ya kotala kango lisusu te sili mpo na yo nani alobi na yo c'est fini oyo alobi na yo c'est fini ça commence maintenant avec Jésus. Silité na Yesu esi la kate mama oyo baseme ki nyoso bayoki ke kutu kuna esika botiaka motema basi bakangi ye batron macholi mati akina Pentecôte ya makampani oyo bali église ya Pentecôte ya makampani mokolo wana moto azali koteya pasteur ezalaki mwasi mama Tumba. Alors, mais si ton Dieu est mort, essaye de bien. Ce que Yesu na yo akufa, meka Yesu na nga. Ah, Yesu gu. Ah, bande ko komona Yesu gu, ku ya Yesu komona yango na vina yo. Na nikota na yo komona Yesu. Oya tana problème, elekeni ye, ekolekela Yesu. Aleka ona kombo na Yesu. Mama na mutu aliboso, ti azoleka. Oyebi na l'église matongi ezalaka bayebi ke ye déjà basi bakanga batron moto mosusu akwanze moninga na yete
oye bato batomaka na munoko bato batomaka na makolo batie kuna azokende eloko eza te. Mama nalobi na Yesu eloko ezali akei na kondima na kombo na Yesu ayebi eke babingaka bakanganga batron baloba biloba nga nalobaka maloba babingaka bilobela mwanza bilobaloba nga soki namoni munganga azoloba na Yesu papa tika bilobaloba ko namona munganga nake na epai na ye lelo lobi nazoli na biro balobi azata akufi balobi munganga aswanyaka me Yesu nde moto abekisaka mama oyo azuze ya miracle ya nzambe basebeki bamoni azokwa basoni bato babandi koremarke bake bayebisi mobali na ye babi mwasi na ye aza na zelo mobali abi mebili koza bato ya maboma vous êtes fort bino tala ti ozoyawa soki oza na kondima bakomona liboma na Yesu liboma na Yesu makambo Yesu akosala ekolekela bato wa 5e mois on va la dire moi toke na hôpital bake na hôpital na ndaliema na docteur oyo akangaki ye batron docteur ali papa ndamu ayebe explike ezala ndamu tunakangaki batron mpe nazomona fétis ya mwana libumu mwana yo mwasi na laza na seli ya 5 mois ekoteli wapi na yebi te kala makambo nzambe explike bango soki nalobi nabenga basava nyonso ya monde babana koexplike nini nzambe asalaki mokili bakoka te baloba na kaka ndenge nini nzambe asalaki mbila oyo mpo ete mafuta eyebana kobima na nzete oyo banzete nyonso eza misuse yango eza na mabele me nzete oyo ebimisaka mafuta oyo ebimisaka sucre différence euti wana totia yango kaka na mabele moko docteur alobi epai ya papa oyo ayi papa lokola zemi ya mwasi na yo eza boye makambo ya boye senga na présidence oyo akokobota na poto ake kobota wapi na Suisse mungango ya yambaki ye aleki na télévision alobi toza na mwasi moko awa zairoise aza na zemi me bakanga ye batron toyebi te ekoteli wapi Suisse baprofesseur ya université bo basala médecine balobi jamais eza makambo ya lokuta ekokosalama te motu na motu aye na examen na ye bavandi babi eza ya nzambe nzambe aleki moyembe na ye aleki badoktere nyonso bazoloba bango corona aleki bango na mayele apesanga meni ya kondima Yesu mama oyo abota mobali adémissionné azongi na Congo asali église babengi yango plein évangile soki okei na Kitambo na wenza Kitambo église eza wana pasteur Chibambe église du plein évangile église du plein évangile ngoloba évangile ya ndambo te mazote ya Yesu mobimba makambo nyonso esalama na Bible ifo esalama na vida yo soki Yesu abundilaki bato bitumba nzambe abundilaki bato bitumba abundilo mpe bitumba soki akatisaki bato mai yo mpe akokatisa yo mai soki alesaki bato na esobe akolesa yo mikolo biso bapaster balobi ete bakangi l'église bapaster bazoteya te balobi tokokufa nzala banda balobaki tokokufa nzala tozoliaka mikolo nyonso kutu tozolia bien libumu evimbi biso mosu alobi papa sala régime libumu evimbi mingi na bio bino bolobaki biso tokokufa nzambe aza nzambe ya désert alesaka na désert papa otibamba alobi na koteya plein évangile donc évangile ya ndambo te soki Yesu abikisaka na malade fo bato babika aloba amen ya bien
nyonso nyonso asalaka biso bato basala yango nayebisaki paster na biso moko na biso papa ozoteya évangile nozoteya nda teya bato évangile ya mobimba papa olelo aza paster petelo alobi na bango eza na kondima na kombo ya yesu nde makambo nyonso ezala bato ya kondima soki bazali awo oyo ondimaka telema esalamela yo tombola maboko na bikini nani oyo ondimaka na vi na yo tombola maboko bana kobondela lelo oyo za